Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pa ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote bande ko balandi ne micro na biso ya Chico production ne micro ya biso ya sauver nos familles. Ne micro ya biso ya sauver nos familles o sana ko landa mo kil mo bimba. Tout ça bon na jeune garçon, mon jeune garçon mo na biso, leki na biso, yaya na biso. To kuti na cop ne. Tout tout na no mituna. De ko mbote. Mbote. Nga ko mo na mama jolie ko mo na ni. Ko mo na ngai Freddy. Pas Freddy, na kucho na babloko si mezani. Bon, ezali ba produit on a teka kabakisi on a somba na teka na koma osala talaka mboka na biso musale zati soko okangi maboko moye soko kangi maboko moye ozwa ta mo 10 francs ezati yangwana na place to vanda boye tozwa ba diplome zana nga de 6 na 6 bon bambonga université nde zati no moni na place na kanga maboko ni na woma na nga ko teka mo ba biloko yo po essentiel mo mbongwa savo zanga te. Merci non ki obi otanga no za de 6 po nyo continue université te. Bon, bambongo zate atalaka ba papa ba fonctionnaire ba mama ba teka mo ba fufu na bango na osabilanga moye akoka ko memanga université zate yangwana moni na kangina nga monazo leksa mo air na mo babiloko kaka timu ko nzamba olinga pesinga musale ezala bien. Oui papa za. Oui papa za nae. Bon mama. Oui mama pa za nae. Papa sala msani. Bon papa za senya. Bon mama. Mama atika nika ba fufu na masangu na na wenze na kwenga ka isili. Non ki obi papa za senya. Po ani te papa za senya ko au continuer université. Bon tala ba papa ba mbianser te papa lenyi ba sebele ozomona bana liboso ko me negliger bango yango no moni ba kawe zo ko me la rabisoti. Oh bizo bana liboso papa mina bota na basi kombe. Ah ba ka traité bo biso bana liboso. Papa na mama na bale kufa. Ali bale panzana, papa kenda bala na ye, mama pa kenda bala na ye, biso sko to boko ame pa bakoko wa. Bakoko nde baboko li biso, bon. Talaka bakoko ango pe, baboli ngwe zara ya bongo bongo. Ya ngwana pe, bon. Na place na vana na bakoko nde, to na sisi na nga de sisi. Nde na gomi na nga ko, ko peri na nga na zwa pe mwa studio na nga na fute laka. Talaka. Kishasa ngendeza mboka oh bande ko balani mbote na jiko mikono pso chiko podi so tsa nande ko fodi to sola na kuche na cop na e me eloko alobi na nga selinga pass ni na kota nan conseil nyo pesa na ba papa o balala ke aboti na mwasa sundoli mwasi na bana conseil nyo pesa na papa na te na senga ba papa nyo so omoni affection ne salaka na mwana. Papa soki o néglige bana yebaka affection zana ngote papa nyo sobola bana yo atabolia bikedi otabolia bandika boza ensemble kana bana bino ezate ke yo botio sundoli basi nyo sobana boka ndenge moko ozu mo sali boso botisi ya mibale bango tu bana bonga eloko moko basi minene ya mike bango nyo sobaka ndenge moko zomona donc ba dépenses inutiles wana iza pour rien iza ko baby sa venir bana bana lelo yo linga o souffrir na bango moko boko la bango ko négliger bana te pour le sotala façon nga nazana te ka babiloko so papa nga kadara nga bien mais note ka babiloko te zomona ah donc ya moni nde so note ka te ka boyeza ka pona makmara ya mutoka denga zalaka na ite yangwana moni na komo luka luka ka boende na zwa mo studio na ngana wafutela ba misala ngope na mbogo opasi misala ezate okotya demandi partout misala ezala ngote mbogo to osufri biloko zo mata chaque jour biloko zo mata yango president zalaka to zalaka te na mbogo ataku to aleka kya zaki ne bien wale kya zaki bien par rapport wa zao ndoko Freddy. Ndeko Freddy. Suko mamaza. Mama bala akiparabino. Oui, mama paza na ye, bon azana mobali na ye, talaka papa mobokoli. Ha? Papa mobokoli pena zwayo pena boye amona ra lolo sala pect. Zomona. Suko papa boti mino kombe, papa na o aboti bino. Papa na yo moko propre, aboti bino kombe. Bon, biso to bana liboso, toza 5.
Naza troisième na baliki na pe baza ngandi na zo baliki na la komo kadre bango mama kina na libala bot abala mwasi mususu abala mobali mususu apena bana msuba bot na mobali ala mobali alingite biso to vana na yangwana moninga pe na zo nda kunanga na futila na baliki na na kadre bango yangwana na singa rake mbogo pena bote la biso likamwa mboko biloko zo mata chaque jour dollar yangwe komi combien. Ah, si vous biso ba jeune ango ba papa ba, ya kala ba somba ba mapa una ba age mort biso le lunette nga bwe na 27 ans. Somon. Meta musala sa. Demande ango ko chapi musala ate. Okolonga na chapote, pardon. Na senyo chapu na senge. Tanga na swa na yo. Tuza biso mbale longola chapo. Problème te. Ni pa molita ngoya ka e bana te longola chapo. Mais papa azazaki na komela ba masanga ko bima ko ya tongo ko zonga butu yangwana esala baka bwana mama linga ba mibalo ba mela ba masanga te papa azaki na ambianceur ba via basi lo yenge yangwana siko na ki ke ovaina maliki no bana papa kenda luka binote ah papa banda kenda pa bala mosi mususu luka bisota. Je suis dans la classe. Papa, tu es dans la classe. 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 Tu es dans la Bokola baliki na. Na bokola bango na kuti na mwasi pe na ba mi bale pe. Kala musala u ndin yango wana. Mukemuke mayele gaga ndi yango wana. Oh ndeko Fredi, biso mama yako akotala bino. Oui, ayaka akotala biso, mama zane affection na biso pa. Bo tango papa na mama libale ku finde toke bokwa mala biso pa koko. Toto vandi pa ba koko bon. Talaka bakoko ngo pe bolingo bena ya bongo bongo kaka mbanda ya koko na bokola biso zo monake talaka ka mbanda koko ni mtabokola bino donc koko na biso koko na mino mongo pwa vwa boti mama na bino aza koko na biso aboti mama na biso ya mobali aboya na kina koko kwa mwasi aboti mama sikoyo koko atikali na oya mwasi abota abalaki. Ne baboti ba noko na biso ba mama leki ale nga pesi ko telma deto zuba ndo mdo boko mawana talaka yawe makambo bilo beze bele na ko expliquer kaka bande ko balandi na mikona msa shiko podisa na kuti nende ko na nga Fredi to beta di solo na ina tuni na solo ko mensu no yiki na betima histoire nenda mbuya vi to so na histoire nenda mavu mona makambo le kana mboka na biso ko ngoma ba papa ko ngwe bele makambo salaka makambo salaka ndi ko Fredi zana mbe abo ko la baliki ne talaka kana msa lo mpe amboka na biso ko ngo ezati nina e bande ko Fredi lo nyinyi e pusa o bandosa commerce ko po na ku tona. Ah bon. Non non dingini. Bon, liboso na bandosa kopa verni. Tona na sisi ko sa kop na bandosa la kopa verni boye. Na talika kopa verni e pesate. Ti na utago sana mo fomo a 40,000 na liaki mbongo na liki elimba. Na lima mbongo na carte ndi na bimisi carte na jimo 40,000 ndi na kina ngana zandwana na créer mo ba biloko yo oyeza nango ba kisi ya ba PC bangungi ba binte kwa oyeza bambo ma valise ba kisi ba PC donc ba kisi ba puku na ba insecticide yo bozo mono yo ndi bon oyeza pona bangungi ba PC binte kwa ba insecticide tout oyeza insecticide. Bon, oyo pesa oyeza pona ba pesa kaka oyeza pona bandindi donc yango wana oyeza mbuma valise ndi nateka ka moi tangu na classe na moni position za soute ba père na mère ba panzana ale
Nenga ben habité, na créé moi activité na ngande na ko motega na ngama ba biloko ne fiske moi par jour aujourd'hui moi 25000 moi 20000 ah oulia ta moi 10000 moi 10000 sombi biloko moi 5000 pe na carte les 36 bobi mais si moi 100000 na yo boye ah au sel non pe makambo singolo sala. Mhm, Dego Freddy. Autant que ça balé que nous bazar ba classe ni autant que ça ba. Ya liboso. Oyo mususu ala ndanga wana ala 5e deuxième. 5e ni. 5e asala ka biochimie. 5e ni. 5e humanité. Mususu. Oyo ya mususu ala 6e primaire. Kay mto autant que ça ba. Bon ala autant que ça ba mama ndi muta pesa ba apesa mbonga minerval ngape mo ba petit so bazangi. Na idaka bango bongande na boko la bango kota ko lia ma munyo soka. Ton bande ko pna verni. Hein? Na o wape futo bien. Ah oui leki. Oui za bien. Verni ya msala pasi. Verni pena po bi mala mo 15000 na journée. Ya pasi makasi mais oyo par jour soko pesa bia ta mo 30000 mo 35000. O suke bi bete mo 40000. Ndiko fo ina ba commerce ni onyo so za kombe ko pna so to simbi. Et à combien? Bon, comment ça y est, on bien sous ça? Et c'est belé la Katia, et c'est belé la Katia. Eh bon, nous sommes à 50000. 50000 dollars, c'est combien? 50000 dollars. 25 dollars. Donc, comme nous sommes tous à 25 dollars, si qu'on n'a pas joué, t'es à combien? On a 25 dollars. Nous sommes à God. 25 dollars. Qu'on soit t'es qui a un. Obéni sur ça combien bien aujourd'hui dans journée mon côté gagne tu combien sur une étape somme à 25 dollars na côté gagne sur 10 dollars toi à 15 dollars donc est sur la somme ndambu na bakisi ndambu petit gala na côté somme même sur 10 dollars na côté gagne sur 5 dollars il y a 5 dollars petit gala donc nous on a fait un matin muke ni na baluka bina parler puis na sala à staff nanga batiki la ngai koto pe na bunana o na nda upe bo tikilanga na staff mo bilamba na sala ya balo ah donc a pas o te rappel balon non bilamba na o okata balon bilamba ndiko Freddy nina lo ba o ben ngoza bana combien na ba mi balé moi si na o ada o balai bo na sala ga près d'ota libala yo ebigaga mbonga ta. Au moins qu'un des gosses mon copier sous pas, soit bien gagné papa beau taio, à sonner la maman kenda, à dire on a balayé, maman pas balané, pourquoi ils se sont beaucoup la balayé non, pourquoi ni ton gosse vanda, hein, au tir on a macamba moi si, na moi copier non au sala, au continuer université, le bien jamba pas, moi le gosse moi compagnie mon bio bio vanda au sala, après tout souci autant on se va nous ça ce qu'on a salaire, on juste qu'on charge la balayé non, on juste au qu'on balle, au moins t'es besoin c'est non moi si na balayé qui charge juste sous thé. Ah, moi c'est à charge ta. Bah, n'avez pas à charge ta. Bah, nous attendons là. Thé, bah, non, bah, amitié. Moi, on a le bossan à Gine. Ah, 5 ans. Ami Balé. Ami Balé, on a 2 heures et 3 ans. Ami Sato. Ami Sato à thé. Le bas suco. Moi, t'es que charge sous thé, peso sous kilo thé. Moi, si, bah, n'a pas les kinda, kouma, y courant. Ah, wana ni asweza na ba problem ite wana bilo amike kubogo la mwana kubogo la mutu eza na petit problem soto osenga nde atake mboka huyu buluki la biso ba jeune misala bi atane fiske sa 50 dollars jeune azwa et ça la bien boki tape bilo ko mon lolo to fute la banda ko macha ko sakana te yo fute ndaka kombe nga fute la ndaka kwa 20 dollars studio ka 20 dollars sigo loba obini. Ah bon, il y a des gens qui ont été surtout vraiment, je suis garanti. Je suis garanti que je suis garanti. Je garanti que je suis 10 mois, 6 mois. Garanti au moins, je suis garanti que je suis garanti que je suis 3 mois. Si tu as 3 mois, ça va bien. Tu as 2 mois, ça va bien. Je suis garanti que je suis garanti ça va bien. Est-ce que tu as besoin de Kendele ou de ah, moko yo. Je suis allé tantôt plus tôt. Tantôt plus tôt, n'est-ce pas? Je suis allé tantôt plus tôt. Alors, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison.
toke na bangola toke na babwaza ba boma biso ba boma biso na braza pona nini toke landa eloko nini tane tchuloko lipa lelo lipa de sa soro simbi ango boza pepele na maboko do yo mutu polia bien ko lia ta trois pain so les trois pain lipa ngo pe akauka ta guna munokote osomuno na osenga ba compagnie nyo sweza na mboka na biso yo vraiment ba konja mboko botala likamwa mboko weza mboka na biso to kende wapi so aliro tozo kendo hein eloko lokwa lipa lipa de seza ga soute ko maka 300 500 ah ba konji bazato bate fachi beton ya yo yango ya ntake ya president na biso to na posa na yo me bongisa nde so bongisi to sepe na yo so ko bebisi ah yo mo kaka biso to biso biso to na biso ba jeune to landa ka sika mbisi landa bisika ma ma ye sa nini ezo chula so ko bongisi o mo na peuple o linga yo so ko yo mo pe o bebisi ah yo mo wa o mo na mandaka la te aussi là si ko nina tu no do se fati ya bi atia ba ba compagnie yo po fera o sani bon ngani na na za ba meche kutu na nweza e bele na mutu mona tanga mi ngata una ndo tanga obi tanga mi usuka kasi ni na de sis me na maele bele ni na za na na maele pe na calcul boko pe sangi loko mo bo pe bo pa boko pe sangi activite mo bo pe na sali na ba mindelo boko luka na na leki bango ne ti activite ni boko pe sa ah bon neti o oh, bino boko e bisanga na ko sala parmi ça les ébélés. Quand nous l'avons tout en classe, c'était une classe dans celle option Oyo. Pour le menace à la Moukondi, pour le menace à la députée, pour le menace à la ministre, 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 pour ba économie politique na sala ba droit to tangela ngo na ka école donc na za mutu moko na ebi comptabilité makasi uzomona na ebi bilan nde na abo nde na tambola boye banda janvier ti décembre na ebaka na bimisi combien na koti combien chaque mois sur sili na sala ka bilan ya mois ou to za ti to koma fin du mois le premier ti le 13 na ebaka ah na koti combien na zongi si kombe. Donc logo na na osinga kaka na mboko yo ba president boke la biso ma boke tonga libanda te. Bo ile la na mboko la mlo. Poso bo seli mama mala muto vote bino. Bota baninga ba twanga mbuna boza. Tala aji sa soa na ngo. Sa soa komna aji ni mais a postulé la candidature présidentielle. Abimi li sous. Abimi pwani. Posa mama mama la muti. Na boza so li pe mati ba sali marche. Ibongo awa. Awa soli pe matibo sa marche. Bobi msem no ba maya moto na nzela. Kalo kina kopi. Ah, na yo yo na tika na ngoke no kopi na yo to sola kaka. Esa linga ka bien ndongo bi makama. Boka sko konse ni opesa na bayo bala na pso na mikwa shiko production. Ndi mboka na pso zotambola. Ah, tu kamboko yo tambola tatu pito. Mboko yo zotambola na bulu yeke. Biso ba jeune to e bate so to suka wapi. So selon ngakuna olinga ba babelji bazonga na bango. Hmm? Ngakuna olinga ba belji bazonga kamba biso ndenge bazalaka. Po boy, taneti ba biloko na otega o. Ese suki pe na mboko ezaki bien na otega ba biloko. Ba demande na sa ndenge nyoso bazozo na bango ate. Yango pe na boxa. Omo na ngotega tega ba biloko. Omo na mwa boutique mwa bobete. Okesenga musala ba pesota. Zomon yango na bina kaya mwa activité na ngao e da ngana tinza mbe mukololo bate musala yango yo ni to sal vraiment na singa na ba jeune nyoso kuluna botika jeune vrai jeune mon lokwa ngaboy na luka tipo kwa o to atongo tito ko ma ba 16h 17h ta no kata kop na nga Nozanga ta chiffre bien na pochité. Nozanga 30000, 35 40000 na poche nozanga te. Ozomun, boza ni stratégie ba jeune boza ni stratégie ko luka. Bo vande la vande la te bo ko ko mo kata kata ba basaki te. Moyi bien tant o yibi ba kangio ba bomio. Lelo o yibi ba memio soki angenga. Ozomona ke yo mo ko perdre vie na yo.
ba misala o sa leza na ngwebele so moni ba gouvernement o ba misala ba pécité bo créer ba activité zo mon o créer moi copi na yo zo luka luka essentiel que moi mouke o sanga tambon wa savonté donc biso ba jeune vraiment na singa ra ba jeune botika kuluna kuluna ya mabe botika kimoyibi surtout ba pasteur ne batika ki escroquerie yo pasteur romo sambe romo ko sana ba sœur église romo bimana ba sœur église mozo mona ngwe za bien te eh tika na bo bete la ngona ni solo ya solo ah ya ya pasteur ba sale ya ngwana ba pasteur a Congo ba ngonyo so ba ventiré mi ibe mbongo zo mona ba pasteur a Congo ba mi ibe mbongo lokoso zo mona ba pasteur a Congo ba lingi mbongo mingi yo puya ka wapi. Bon, ngai na sambelaka naza mutegis kimbanguista ah biso to ba tata kimbangu moni bablo to lataka ah moni bablo to lataka wana ouais ce conseil nous pesa ba pasteur au église des réveils bah ba pasteur de l'église des réveils wana ezalo wa musala nzamba pesio yango wana maintenant o sa musala sala service ya del ya ko délivrer batu ya ko sel la batu ba prière mais ate ke yo ko mo sel la batu ba prière po ko mo ko sala na basi batu na église ko mo ko misa basi batu lo wa basi na yo esa bien te esa bien te esa bien te ne passe ni na sala on wa bi passe mo ta azo mo sa batu ba la ko misa mo si ne beta non so ni passe ani wa yo lo ba mingi esa te ma yo zara calme. Tangi la nka kumba passe ta moko, tangi la kumbo. Na ebite. Bande ko balani na mikona sa shiko position na so anande ko na Freddy na kacha cop na e to solo la. Lo bani asugezani na mikona sa shiko position to panzala nga na Freddy lo bani asugezani na bayo bala na biso depo Allemagne tanti Suzanne, eh? Moi c'est lengi, ale ki miel na gu. Conseil ni opesa na bato bala na biso na mikona sa shiko position. Pa micho. Na monyo lisusu. Conseil na pesa ka ndenge na lobby pona ba jeune ba mama basi tocha makanisi na biso su na ba gouvernement mboko te. Ah? Eh, tika boye. Yeso eli ndia wa. Bo so to landi makanisi tocha makanisi na ba gouvernement mboko yo. Ezaka pass. Luko créer activité na yo obunda bunda. Tinjamba osunga yo. Tanga olsa mo kopi na nga po edenga yosuko soko ozela ba gouvernement mboko ba peso musala ko sala bwe hombo nga kuna mona mboko eza mboka bana bana so mon tano faso to tambula soki ba gouvernement ba lingi to linga bango ba kitabilo lelo biloko nyo se komika leaks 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 na litungulu ndembe apambe komi leaks ah ta degre. Hein? Mbis, c'est là. Mbis, c'est égomi combien? Bah, mbis, tozana fleuve la biso mogo ao. Fleuve la biso mogo, bah, mbiso, bah, peparane kendarawa, bah, pêcheur ou bah, pêcheur la fleuve, bah, mbiso ane kendarawa. Hein? Courant, courant, biso mogo, tozé, les dames, bah, quartier moussous, courant, ati. Dans Senga Pena, Bolimbisi d'abord, na Fachi Béton, Bolimbisi nan, coup de chapeau. Donc, tosenga yo president biso mboka o mabele na yo poto ya mabele na te ande ya mabele na yo donc ça la biso faveur ba jeune c'est la biso ba activité c'est la biso ba société ba jeune to souffrir je mona banda ko matiki tia ba garantie ba garantie kita et lo na lo baga ngwa na ngako mona nga Freddy bon na zamo na mikondo na zamo na mikondo église na nga na sambela ka l'assemblée la gana église CBA et ni au bas centre d'évangélisation biblique appliqué centre d'évangélisation biblique appliqué pasteur nanga pasteur David na bosani te ba masalanga tout ya CBA mais ils sont dans ta kimbangisi te wala to sunga na église ebele na kendaka zomona na assemblée na église ebele na assemblée na église mokote
Je suis un peu plus de temps. Façon à robot qui s'embonne ou ana yo mouguto comprendre te soit il y a $1,000 nana bamaye les belles et obi misambon ou pefoulama pesa tanti Suzanne numéro de téléphone non Orlando bon numéro de téléphone n'a 090 tanti Suzanne Orlando ou pesa numéro de téléphone ouais tanti Suzanne 090 ah tanti Suzanne moi c'est Lengi vrai chéri tout le monde en a kaka attendez le ah numéro de téléphone à Freddy 090 0 40 0 7 7 20 0 45 0 90 0 7 4 0 90 0 7 20 0 45. Numéro de téléphone est à la réunion sur les gars. Bandi la nan tanti Suzanne en Hollande pas mi choix d'apposer numéro de téléphone na yo ayo ka oui tanti Suzanne na Saint Venant le Sungi makasi na kemba ngande kono na souffrir edenga vraiment edenga penana zwamta na créateur activité na vente de sika moko tala tanti Suzanne numéro de téléphone non ah tanti Suzanne 090 0722 045 090 0 7 20 0 45. Au vendu wapi? Ouais, ngaza na Kingasan. Baba nini? Avenue Kwilu 61. Kwilu 61. Kana wenza lingomo wana Kingasan na wenza lingomo kache ngamayama. Na vendu wana. Merci bye yo moto mona ni kende kop na yo nzamba lola bomba yo kop le ka bien na sepe susu ndongo ni ko swala na ngai merci bande ko balandi na mikona msa shiko production wo kito to swana ndiko na biso Freddy ke malam merci to mona ni merci biso na don benga ngaka na si na benga ko tala bande ko balandi na mikona msa shiko production wo to swana ndiko na biso mobali Freddy ni mon bolandi ndenga expliquer histoire à vie naye abete soka ya mke bolandi nduka passe pe ma wana mboka na biso Congo nduka na mboka na biso Congo anduka souffrance za mena osinga na ba papa oyo bino bosundula ka bana nzamba opambola bino te ata bokabwai na mwasi mbe doata charge bana ata so bokabwai na mwasi osundo ina bana nzambe akopambola ote na pe simbote na ngapa tanti Suzanne mwase lengi aleki miel na gu aleki miel na lengi mwase lengi aleki ngombe fresh na gu mwasi po kitoko wabi police kole kamateka na mbosa nite petit ser propre mwasa tai yaya ba MC za mama ba MC za ni yaya ba MC yaya ba Mendesi motema ya Chico production mama Aimé Cardozo na mbosani te pasteur Akilas na Allemagne na mbosani te mama Timba motema ya papa José na mbosani te mama mami le Bundes na le lofo na mbosani te mo président de président Chico production leader à balider ceux qui ont été menés ba aussi ba micro te nzamba pambola la sangandi balobaka nzamba pambola sangandi basimba micro nzamba lola monao merci président bye merci seigneur parce que yo pesi eloko ele kimotu ya kosunga baninga na mokili ezate o kosunga baninga izala ka eloko malamu lokola fondation ya papa Chico nzambe ya pambola bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mposi yango nde motu yoye soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye
misaba e bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Sera bino fondation chico oyo ko salaye ozali ko salaye ko mama na makomi kotikate ata mabakuba ini bakoya ko bakaka ko banzambe ko pambola bino papa chico kolimbate kotikate kolimbate kotikate Bana ko sala malamu zambe ya ko kanisela yo Ezana ba tom suselo na sina moyi Lokola zana mbongo lokola zana nyoso na sina mo kila koma konyoko la batu bazanga Mio bosa ni etelobi ko kufa Yangona lo bakata bana nyoso bazaka na balabala to bato nyoso bazanga Oyebi ba famio ba utate Oyebi te loko ni ne komela bango Mingi bazala pe na mbongo me papa kufa bana lelo bakoma na balabala Mingi bazala kana ba moyen lelo ba moyen sila ke bande konangai tango mati tala ba pe ba bazana se Zalana mutima malamu ya kosunga baninga Zalana mutima malamu ya kosunga babola pe ba e bazanga bana bitike kobosana ka bango teo Sana kabangote u Sala pelo kola papa chico Zambe ya kopambolo yoi Fondation ya papa chico E kenda libo son zambe ya pambola bino Merci zambe kolo nanga Merci Yoshua yoso nanga Merci papa. Nini? Maman lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico ake olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico ake de liboso azala pe ya suka ta ntoka na tingeli ma pamboli kolia. Amen. Merci maman, Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia le 25 ayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na lo soda nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yumu amen la toi yambaye Mille fois, à pambole, il y a des gens qui sont en train de se faire.
mingi nzambe azala na ye akaba lisusu biso tia nzambe azala na ye na misala na ye nzambe atindi ye nzambe apambula ye makasi akaba na papa Je suis un peu plus de temps. Otu somba ngwapi? Tena sombi de. Papa sikonde akanise miso. Na pese merci mingi. Dala ne miso ba fefe bo to so sufir makasi. Matata mususu bazaki mayele te amoti ko pambu te. Kaka na difunga chance ko ba dimiso na ndaku. Oye bijo ko bana wapi ko suka wapi. Papa kanise miso na kolia ata mwa musala ya muke. Ata ko kombola ndaku atani. Oye sumba kamiso fe. Mukinda ko vanyi na banda. Mais est-ce que nous avons un cas d'électeur? Papa. Est-ce que nous avons un cas d'électeur? Merci. Papa, y'a bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele, Bakissa, intelligence et sagesse. Bona kokamba banana yoe na vision yo pesi kolona nga na fondation pesi oh oh pesa emaele ya kokamba bangoe bakisela ye mikolo awa na sena moye bakisela ye mikolo na sena moye kunela ye naloba normalement pona bakinyoso Nigan Zabui, Nani own and Bogan Abiso. I be taking Zalizan. I have taken to Vivo and Zala. Bon, to Balato Botta, my singer, Segamobut, Silelo, Natila Monova is to our own Avanzati. And I will pass it around, you take passive Panama Mutu Silelo. But Mutuwa Mutu, Papa Oshiko from the production. As really can you see? Popatava was Rabamboka Mikili, Bamindele, Banaba Absumawa, Neto Viva Ranza, and Abiso Anna Kikola Congo. Mutuwa Viva Rakota Mindele. Alors ma maman tu vois tout, soit tu as une bonne belle, soit tu as une bonne belle. Alors ça ma maman tu sois une Alors quand la vie raisonnement, il y a pas ça battu à ta mécanique. Là pour de poto, oh les garanties là, on a la passager. Merci la vie qu'on peut l'engager pour de poto. Ça m'a fait souffrir, n'a qu'ici n'a rien. Il y a on a le papa ok, adieu, soit la gloire en dernier, bah comme bien mal habillé. Et là on a voir ça non il y a le bien moi ici. Ok, c'est ça. Dans notre église, Christ en frontière, papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros. Ça, selon ta part. En tout cas, tu as aidé Ndeko Chico pour une initiative pour aider les orphelins dans le Congo.
moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, les gens qui ont bien, ils ont un peu. Ils ont ça, vraiment, ils ont une image, ils ont des débats, ils ont fait l'un en tout cas. Surtout, ils ont une situation en Boca, ils ont fait l'un, ils ont fait l'un, ils ont fait l'un, tout ça. Donc, initiative, ils ont en tout cas, ils ont vraiment mal à mon collègue. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Niveau organisation, niveau ONG, je suis vraiment soutien à eux. Alors il est temps que yakoya pour pesa na maboko yakosunga parce que les alliés etinda nzambe a pesi biso to sunga na biso na kombo na Yesu Kristo. Ko s'abonner na yo et ça la biso bien. Ko s'abonner na yo ezako ba 100 francs pour ba orphelin ba liata lipa.